pessoas que preferem ajudar amigos do que um familiar. Dão mais atenção nas amigas do que nas primas. Mas também tem famílias que não prestam, além de não estarem De ligados, manhã uns nem se falam. Tipo, se faço odeiam. Há sempre quem está contigo porque você tem, mas a família é família, com ou sem. Vou te dar um exemplo, meu bem. Apanha só uma doença prolongada ou um AVC. Fica só maluco ou apanha HIV. Pra você ver como é que muitos vão te fugir e tirar o pé. Pode ser drogado, bêbado, uma gatuno ou bandida, sempre será família. Pode haver desavenças, uma brigas ou discórdia, nem tudo é maravilha. pangiama Família nem sempre é Domingo unida, mas é família pra toda a vida. vetokele seikokola mano João Luzaedio seikokola mbwenevo ebaki bikafe yandre menga munitu manu Zakaria Mayala liokuphilila mbutama seikokola ekanda ikanda enkundi inkundi e mutu luzaya neni munzila mutu luzaya neni munzila kakanda diakuko ewamona na popa biembi Remona ko enkumbi uno isinkunga ukaka bosikokola apangizama panyama Leonardo Nzoluvonda Nzego Museba wina seikokola apangizama emona bo ilana tete nkunga kanda ikanda kwani kadiambuko ikato kukokola A família é o bem mais precioso que a gente tem. Que Deus cuide da minha família e da sua também. emono na papadio mono na papadio kalugwako kanda imaki mfunu tunanga diao nakonda kande nge kuna kwako mfunu idina lomona bombo tabo ukale nzimbu ukale yatu nakale nzimbu kondele yatu enzimbu zako kasi nakwani mfunuko kanzimbu zemfunuko ikumange mutu kondele kwako watu kasi ukale nzimbu ukale yatu pe dizo nzimbu bosimona ntomo zenzi zenzimbu aphangizama Diambo liefyoti nzolele sasu lewunu phangiama eh, José Wanduka nakabokela bo ah ndeko na ngai nalandaka ba video na yo bandeko kanal na biso ezali nkombo nango ana ne Congo A N A space N E space Congo avec K Congo bandeko nalingi bomikomisa mingi na kanal oyo sikoyo kanal oyo eya monene ba bato batalaka bakana eh, baprograme na biso pardon bobakisama bandeko nayebi ke ntango nalobaka kikongo bato mingi esalaka bango bien bato mingi bazonga na baplace na bango me bomikomisaka te na canal me ngai nayebi esika nini bino bozongaka ewunu nzole tete fiote dioko. Nauti kosala programme moko, programme oyo nasalaki, et puis numero na biso ya canal ezali 0044 7 4 0 4 0 22 3 27. Oyo ezali numero na nga te, mais numero ya canal na biso, kombo nango Ana Nekongo. Eza pe na WhatsApp nango. Souvent bato mingi babengaka, olingi kobenga, olingi kotinda message to longi po diamzole koma toujours tokosolola. Nayebi ke nasololaka na mokili mobimba. Bandeko, nazali na bato ebele babengaka ngai, ba eloge na bino, ba histoire bobetelaka ngai. Ndeko na ngai Miguel na Italie, pangiama yani koso nsuka kafuti kutwikilaki mbote muta muto tomene sikama. Pangiama Miguel kuna Italie kazingila nge yandi fumu kuna aeroport kasadila nge yandi ye patente ze zandi kuna aeroport kuna Italia lulemvuka. Pangiama Miguel kimbote kyako pangiama pangiama obelu ndoloka yandi ku Lyon kazingilanga endio pangi obelu ndoloka yandi nakagwa mabaiki mu mabaiki munwa kasi emo mabai no yandi kagwa ko mabai kanga munwa kasi yandi bakusaka bakusanga mabobele nwa vena itswaswa nwe ankaga unyange matu wili mabobele nwa kasi kabakuisi kwandiko manu manu Pastor Santos endio na mbutama yekutuka yandi yani bo enleke ngeye fumu nzambu sole ngeye uzingila okala bobo mabobange ngeye mfunumenina manu di matondo edio dilongi edio diambunga kukhamba dikote muntu mbutama kadi baikako mama Zwana Santos lumbukie elongi diaku kota dikotanga mama esambuki yaku mama di matondo fumu nzambe pe katuma kukudikile zizingi e mama ewangila idia ti lumbuki unu enlembo miyama te mivutukako mama lumbuki mbote mama mimi chamindele mama enge kutu zina diako zoli dibobo diakako ezozo inkanu twa nata lutwa kundatisa kuna mbobi kaka mazina mene babengi ngai kuna na mutu moko ya France soki ya Suisse abia nalandaka video na yo trop hein vraiment nasepelaka trop olingi kobwaka mingi mama oyo mama mimi tia mindele me namoni ba video mikolo obwaki ye te ikindoki kiyo kulugwako wange muno muboba kini nanga emambo iboba kutomolanda ko ngemambo mamimi tia mindele twalande nge nge kingumba kiyakala oh emama mimi tia mindele phanya monketo kanketo amako no nkalo lunatise yato yena oh oh mais obwakaka ye telema ya trop vraiment nalandaka bavideo donc na ye moko kutu akate na koseka nga moko nasekaki nasekaki ya trop ah bazombo bino hein donc oyo nalobaka yo olandaka no yango te bakombo nalobaka na kati yango yo olandaka ah bino mama mimi widie pangiama nsunda tezu yani ku stade zudizu kelina bandeko mama Berta kuna Pointe Noire pangiama kiala kubila kuna Irlanda pangiama rive kono pangiama odiata sinza kitoloka lwaka lwaka entambu miawu awa basuki mumio mio ntambu za Samuele Jenga Samuel kalukadi kwene wonga ko awatu kifeteti kwa wena mifiti kwa akonda kwa wen suni munitu ewo atu pe bondele mu emu emunti oh rive kono kapakisa nkunga mia kapakisa nkunga miani alongoka ikumbwa sala diao ikumbwa sala diao eh. Pangiama ya msito ewunu lotomalanda maibobele unu manu João Luzaya dio lotomalanda pangiama Tokyo irmão Tokyo landa likambo na koloba eh? Soki otala video oyo bandeko irmão papi Tsaku Fumu Tsaku yo mpe oza na matoi oyo eyokaka non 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 matoi oyo ekomprenaka oyo elobami me matoi na yo eyokaka te oyo ebimi na monoko me ekomprenaka oyo monoko elobi bobinaka etswaswani phanyama phanzi wabilio zeko dedidiamu tomedioteta manu shora mabobokanga mabaikanga emunwa kamau kumakwendanga ikuntu bo tusikilisanga kasi na mabaika dipobeli dinkaka emo mabaikidi mankaka emamu emomo tubakusanga pe mankaka idile tumona bo mukuna po bituli nanga muna muna kingana zozo ipobelo zesisa ambuta zeto ah ephangia mamaza yani ku Alemanya kazingilanga mama disengumuka enyona ngudi yetu ku stade ku Houston keni nanga naza na bakombo ebele pembele kosi pangiama oncle Zola na Suisse ah, Manu Mbiavanga ye aza abbé na Suisse ça fait des années Manu Mbiavanga kibila kene bandeko bomoni nga ndenge nazalaka boye ngai kimena ndenge nazalaka na Angleterre awa donc nakoki kokende na ndako ya Angolais mokongo nyonso nga ndenge nazalaka boye donc nakozala mosika naza na nzala namoni ba ah, nakoluka biloko ya nzela oyo ngabe futi dieluku naza koto oyo natuni nabengi nabenga eh, ah, nabenga na gabi eh, kudimana Martins mais naza kote ya ndako ya, ya, ya Simon Mbongo te azala kote nini yango omemana ome naza kote na east kote oyo ah mano azala na place ngai piaka nimero na ye bapesi nimero nabengi ye so nabengi me Simon oza kote nini yango moto moto emono monzala nini nanga me naza kote ya paye na yo donc vraiment nazoleka me naza na nzala nzoli dieluku kakalako na nzwani kakota kalamu na nzwani bo ah me kendeka na ndako te mama aza kuna asolo fufu nga naza bongo nga naza bongo donc so nabengi kaka na ndako na nana nakenda kuna te eluku lamba lamba eluku ndidi ndutidi soki naza kote ya micham kote soki kote nini nabengi me ah, manu john nzobi na naza te naza na mosala bo mama aza kuna e naza na nzala do na nalia oh ndako nzoko aza kuna yeka imbokela unkembe tango ilwaka bo ngili kwana kele luku mama emona muluta ngini nanga doki se funa nzala doki funa leka mama na doki funa tika kolia natikali kolia na leki nasalaki video nalobelaki ke mama Dario ngabi nakendeki na feti ya bana biso babalaki Manu Dario bilanga ah ndenge nini ana ndeko no manu eza nango eza kitoko tout ça yo kaka moto omonanaka te ah me bino mpe kuna biloko ezalaka te nalobelaki Manu Dario ki non kuna anani ko katunwanako kamukala nzingu ko kamukala bokubutu sokansene nlembo mukatu manu soki esalamaka kuna mbele oyokaka mokili olobaka ah bango kuna kutu oyokaka yango te. Yango wana napesaki kingana na miningi po endoki nakadi mutu epata dia okulu diitalele etiadi ene lubanza ngo po ah ekanese libamba na mokhatu atuse akala etiadi ezibag ezikala pamusi kasi yatu nate tsangu yani bambu lange yatu moto oyo yaka masolo ya lokuta kisonga ye akabolaka bato na bibo tokala mika mimbwa lekela bakimosi sikami na bakimosi tokala bakimosi yikanda tuta bobo twatungile nzo bobo twatungile nzo eh bobo bazayaka nabo koso mutu unange bobo khisana kodwa banga endiuna kina bokwandiko entindu ngai itungukile nzo yani kazaya uko kaza uko endio nzo dio dio nzo kalindi dio zako yango na bomonaka mbutama po soki bozali epai koteka naza mokolo naza mokolo naza mokolo kaki mbutako kamvulako kamvuze phembe ko phe vonze vuze phembe ambuta bo ekhombo khulu kakutalila muze phembe ko kasi mutshudi ka nukanga ekhombo khulu ekhombo khulu kaluleni kuntalile bunze buze phembe ko bomukoya kodwa lude bunze buze phembe ko eh ndiyo khombo khulu eh oyela kawako tshudi ka nukanga ikhombo khulu nalulamba afuni kulamba munzungu kini na mutu wa mudia ni na mukina luki kini na ngetsudi oh wandi khombo afuni kulamba kale bu ekhombo indiono khombo khulu ambuta zenkaka twa twa mone atokana bobi nzevu zemasangu kwani nzevu zemasangu pangyama Miguel Manu aphangizama ewunu sasula isasula etoma sasula ebanda elongi ko atu manu sandi otoma landa maito aboba mbutama semaine oyo nalobelaki likambo ya association nazalaki na esengo nakendeki manu john abengisi ngai makambo ya mwana ya ndeko na biso afonso wa mwana tokendeki kaka nsima kaka ya nsima ya mtoka manu dari tozalaki na manu joan na tokyo ndeko na biso tokyo ipapa diambo mosoki no bana babalani toza na esengo me ngai esengo na ngai eleki esengo na ngai elekaki mpo na nini bana na biso bana bangoli bazobala parmi nous parmi nos enfants nous avons des enfants qui ont étudié des enfants intelligents mais pourquoi babalanaka te bango na bango nalobaki na, na ana ne congo libala eutaki kosalema kuna imao kifumu na mama bibishi bakutanaki kuna na ana ne congo bakutanaka kuna ntango bayaka ba réunion babalani na bango ezali l'une des choses oyo tozoparle ke ntina tosala kimvuka association wana tokalabaki mosi modi mika mimbwa lekelabaki mosi sikaminabaki mosi tozayaziana tunazayani bo endiyo pangyama endiyo pangyama endiyo na kingandi endiyo mwana kingandi mwana mbuta kingandi lueki munzila uligwana bwatu e mwana siya kumbona ba loyeka endiyo mwana pa mwana pangyama vukise mwana ekoko diembu diembu dibwili bongo mutu ekoko tene tombandike mo tombandike mo ebo mwana mobali okokililanga bo esekutu owela eno lusidi kumbazi. Emwana mukuna kuntala luninanga mukuna bandiki lunangelo elongi lumuka baika emwana ngindu mpe ziso zisowele si mwana mbote. Yango ntina ya association. Association oyo tobandaki oyo, l'idée était biso tu bakongo ya Congo Brazzaville ya Kinshasa esimbaki te, tomoni oh mais bango ta bazombo. Yango wana ntina totikaki yango, tomoni ke non, totiaka ya biso ya Angola, tobandi na biso, toki no totia na biso ba Angolais nyonso tu tobandi bango epa akeleza ye sans bakongo mpe nyonso bakongo, totika tosala kaka ya biso bako bakongo. Yango na ntina tosala kaka ya biso bakongo. E parmi biso susu mingi bamonanaka te, ate wana eza ya bazombo, ate wana eza ya kingani. Tomoni oyo ayebi ntina ya tribu na ye, ekolo na ye, ayaka azali mokongo, ayaka. Ndeko na ngai, bamakambo mingi bino boyebi te. Mokili mobimba ebengaka nga, omoni bakongo natangi, bato ya États-Unis, bamama baza na ba 90 ans babengaka nga. Bajose Banduka, ndenge nalobi boye, avandi azotala kimambo to aboba, Palanka Negre Lubaki, Palanka Lubaki na Lyon, avandi sikoyo molandaki na makato maito abobe mono. Bato na Allemagne donc bavandi bo mutu mutu nda bobile muna kikongo muna ndinga bata bavandi bazolanda nga. Nayebisi bino ke nga ndenge naza boye, Manu Dari nalobaki nkombo na ye. Soki naza kote na ye, nasala besoin ya komela mwa bière kuna, donc nabengi nabi Manu, naza kote oyo nange namela mwa mai to nalia eloko moboye na nzwani kota ikota akokotisa nga nana kata peuple kwani munanima tubo mais akotisa me petit makambo nini olobaki kuna na télévision mbuta muna nzate ngi na muna busi kukamba luku panika ka kupanika luku ndi mudiaki nanga busi kukamba bo mano mano nanga expliquer parce que mukolo nanga tosolaki bo yo tulaki nga mano kasi oyo tulaki nga yango nga nalobaki parce que namoni kino bato oyo bayaka réunion te, bayebila bango réunion te, bayebisi makambo soki nabonge mano nzefu ze masango ndanga zawo mano na réunion oyo yaka te. Oyoka sondi kino kuna na réunion baki ya réunion mwanga na vidi tolele meza buduki kindu esalemaka te. O akali koko ekakutu sidi levi kuna pangini biso makambo na esalemaka te. Soki moto aya apesa yo lisolo mano yo otuni ah kuna kale to agwiza na lisongele bo mano mambo ma ma mwange tsangu to agwenge ngai nalobelaki esengo oyo association oyo sikoyo makambo oyo association oyo ngai nalobelaki ke ndenge bato bazobalana parce babiti wana yango te bino boza nango besoin. Atovili bwanda o te ndenge nini ye alobaki kino motu wana, mais motu wana aza mokongo te na réunion na biso ayaka. Motu wana partout akendeke aza komilakisa na ye bamakambo ndenge bamakambo mingi alobaka, bino boyebi kutu yango te. Emono mamengi nze emono makambo ya réunion important yango te, boke kovanda bosolola. Me ndenge nini ye aloba boye? Oh, yekai lukamba omoni ntango nalobaka bo engangu tulu mutulu lisongeli bonge nakimona bonge ngangu nanga zau ankaka mpe ngangu ye nanga zau emono napobe mambo mu video vokubakisi kwakuko yivula njona muinanga yetona ingindu manu Zakaria Mayala mukena tete nginangili yako manu ma, ngombo masibi manu ankaka wa azangi kulutu respect, oh. Kozanga mokolo respect na sikisi diambu na pobe bom makeleka mena etswaswani toza na ndeko na biso panzo abili eske na réunion ayaka wa irmão panzo joli kujuvile diambu lumbi kala kuna ndambu nzwaku na ibokela ko pange bo panzo muntsala ngina kilili luto ko diluku. Ngika kungike phanya sekukama boa kuna renio kikwizango wao sikuzidir kumzombo kikukoteza koteza kukoteza muna nzwako eluku pe dia diazo idia idia na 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 ndiaka kiluki ndwini mazale ndutidi ngai ndenge naza boye ndako nyonso tu nakokota yango ngai ndenge bomonaka nga boye ndako nyonso tu kakala nsasala kakala ngala kakala nsolongo oyo ayebi ngai na nkamba kaka ata tosololaka te amonaka nga kaka nakamona kaka bo ah buta mutu mama emona munzala ngina bo wekoko nzongo na lukuko ah ya kolia ya kolia nakokota basali fufu ndidi luku bumiki nalandaka yo mama di matondo mama ewafuti kwizaki koko ngono kundai twa kwena wai mwene mona bo ah mbote lombe luku fuki lombe luku bo kuna kwena nginda bwe mfuna nzala ale embaze lunzikili kala ko diaka ko ote lia lia na maza ibaki mabala omona ko na biere yendwini malavali ndutidi mukulu kamba ngini nanga oyo bino boyebi nga te mukulu kamba ngini nanga ndenge bomonaka kaka bo ah, yani bango ah. Soki napesi mokongo yo ovandi nsima na nga tosala ba réunion tolobela ye totindela ye moto akende koyebisa ye oyo balobaka te embeni kansisa mopambo patako makambo mingi nga nayebi ya mabe soki nalobaki likambo ya, ya litu oh, namoni boseli ba réunion bobandi oh. Me kasi namoni ke bo litu abengi ngai eh. Yika ilokamba bandeko na ngai oh, namoni kaka telefone ebengi deux fois nake na salle de bain mpo mosala boye telefone ngr oh, nabima boye pe telefone ebengi boye napeka nimero boye parce que koma ebimaki te napeka nimero boye oh mais comment yo oza na affaire na nga wana pasteur azotuna nga oza na affaire na nga oh mais comment oyebi kidoki mokili mebengi ngai me ngai nayebaka te ke mokili ye ayebeli mokili mebengaki ye batindeli bavideo batindi nga bavideo oh oyebi kosali nga publicité oh nasali biso ya nini yango otemela oyo ozoloba ko oh me bato babengi ngai est ce que eza na affaire na ngai oh donc namoni oh moto oyo ondire aza na ondire aza na euh, comment dirais-je le mot vraiment oh. Ah, bon moi koya nga nabi oh moto moto yo ozoloba na nga boye ote nga bi moto moto soki oza na likambo oloba na ngai eh, mona nga te oyebi bato bazalaka soki naza na telefone eh, akokogangela bafingi na telefone soki kino okomona no ye te me azobanga motu azolobela alifuza na telefone parce que modi embwa ve eh, amoni batieli ye ekeko ya lion ah, ayebi ke ah, vrai lion mbela lenga oyebi yango te zwa kaka mbwa alali na ye zwa ekeko ya lion eh, eh, emika miani tya kaka wana lamusa mbwa wana okomona ozibutuki taliliko o endio yoka khosiko endio yotekiki khosi yango naza koganga parce que ayebiliki bo ndifo kakala khosi okieleka emono doki e kikala diaka moyo ko ndiwu kilikala alo bato wana bazalaka na batelefone mona bengi kingabe azofinga aza kobanga oh mais ozosalaka ebiki nga kutu nafandaki na ngai eh. Loko osali nga publicité atanga bino ndeko na ngai ah, obengi ngai nasoki na mosala te soki omoni eza na likambo tosolola ngai na yo mona ndeko na yo bovandaki bozosolola oh, makambo video nasalaki na parle si na yo mais non oh. Mais makambo oyo ngai nalobi kasi yango oyo otunaki biso te ntango yo oye toki na manu joli na tokyo ntango ozoloba nini no naye na kar ambassade depose ngai kutu awa naye na kasi bango baza bazoyoka yo te ntango ozoloba nanga soki ngai nabengaki yo nabengi kutu yo te namoni kutu yo te bandeko nakorapele bino likambo moko hein? Na baoyo baza kovanda bazosala bareunion nsima mokoko na nga parce que baza bato mayeba kolaki nini no bazosala bareunion biso toza badanze biso tozali soki banani basali réunion bon tokotinda moto ene kotrouve ye parce que ye akoloba boye te bandeko ana na ekongo ezali mpona biso bakongo omoni pilipili oyo. ezopola ebimisi ba ba batunga soki boya nini na lingala pilipili wana lokola epoli nana luvuidi ndungu mfunu mais bazwaka wana babwaki yango kaka batie pilipili ya bien nana luvuidi mfunu endungu mfunu todila parce que biloko ezalaki pilipili parce que pilipili eza na ebisi bozwaka bobwaki yango boluki oyo ya bien bobakisi boleli bandeko soki moto alobi bo comprendre te eloko ya mabe balongolaka yango epa bino bozali bandeko boyebi ke mozart akufaki oye na ndeko moko na komoni mozart akufa bato mingi bayebaki liwa ya mozart te liwa ezalaki briske boye moto abengaki ngai ndeko elias nalali na ba 2 matin me andre benga nanu tala nanu metala likambo ndenge koma mozart ya solo ngabi ah ya solo wana toluki tobengaka wiwi nabengi ndako eh. Mais toza mpe na bato bazalaki nsima ya mozart wana. Est ce que mozart akangaki mwasi nde na mobali mosusu ete eseli emotion akufi? Est ce que biso toyebi litu explike nanu bato liwa ya mozart. Soki liwa ya mozart oyebi, explike yango bato eh? Bato bayoka yo. Me mozart akufa, makambo tu oyo nazali koloba na video na baprogramme, libota ya mozart bazalaki kobenga ngai, bayebaki ke Kemena ayebaki mozart. Na 2 heures du matin Elise abengaki no mipangi ya koluka oyo oyeba. Me lito oyebaki teke nayebaki mozart eh? Litu omoni mokolo wana na Brixton ntango yo obengi ngai me mwasi oyo tozalaki na ye, mwasi wana bilanga ayebi yo azali mwasi ya mozart na rapele yo kaka ntango olobi na ngai ko ndenge na ye na makambo oyo eh, na ye mpo eh, afonso oyo leki na ye avanda na Coventry, donc ngai fana accompagne leki na ye na lito na ntango ozoloba na ngai namonaki o oh, donc oyebi afonsi te makwaya viokele yo nde oza na likambo na nga ondire oza na likambo na nga nga aza na likambo na yo te oza dimi oza dimi ndeko na nga oza dimi ezalaki kaka keno ezali baprogramme nalingaki nateya bandeko keno o oh, mais toza na eloko moko ya mabe parmi biso hein oyo esalaka biso parce que oh nazalaki esika boye namoni makambo boye na comprenaki yango kaka message napesaki mais na comprendre keno ankaka nzevuze masango kafulukwani ko makwaya ciao ciao.